Mbote mama. Mbote papa. Bande ko balandi baza na posa bayeba. Lelo memi su lubuni. Et le bout ya bitoto. Bitoto na biso ya ngoyo. Tozana na posa ya mbala ya ngoyo ndembi bisa ko kauka. Solo pe na kati. Tomate na biso ya mbumba pe ekozana na kati litungulu na pilipili na ai na biso na tamungo na biso na mbila. Nyonso ekolambama esika moko. Eza lubu na biso ya bitoto nde tolambela bana na biso ya samedi balia a suivre. Awa sikoyo na sokola mbila na tsango na moto kotola mabito to na biso to tsambila na moto a mbila imati na moto ana fini ka mpeto. Mbila na biso ebeli yango na kitsa sikona tutango na sala musaka na biso ya bitoto. Awa sikoyo na acha na liboka pona tuta musaka na biso. Et bien, ma photo s'habite au tonneau de sa moukaline. Tout en bilan la biso. Tout ça la moussaka. Tout la mabito ton abiso. Yamu kwa lelo. Déjà, maï nango isa la moto. Maï en bilan isa la moto déjà. Tout en haut bien pensé pour bien mis à moussaka bien pour tout à fait belle. Bala nanga awa na longo longo ba poso mbi les autres kasikoyo na bongisa mbala déjà. Pour la sanctionne, bite autonome pour la vie. Et pour vous, vous savez, la vie soit en goyo. Mayo, to chaki, na moto, c'est une moto, c'est une moto, c'est bandika na yango. Après toi, tu as musaka, tu as ba bandra na bandika. Tu as musaka fini, musaka bien, et ma futa, et ma penda lourd. Tu bandika. Tu musaka musaka sima, to bandana bandika. Ah, tu as bandika na biso, bon, tu as musaka na biso. Musaka na biso. Comme ça que ma ah to sokoli bandika na biso
na maya moto moto tia musaka na biso o ezala ngita nanto tia musaka ko maya kwela la church moto makasi te kwela la hotel kwela to passe musaka na biso po passe on a biso po na ko passe musaka na biso auto tutaki mbila na biso to tutaki to tuti yango to soko yango na maya hotel to passe on siko po passe ya mbila la salité n'y a pas de soucis, n'a pas de soucis. Nous sommes abusés, mais propre n'a pas de soucis. A tout tiens, la moto déjà. Mbala la biso, tout d'une salle, nous sommes abusés de passer. A tout tiens, mbala la biso, n'a pas de soucis. Je suis en train de me faire un peu. Sangisa, sangisa, maman a envoyé. Yango est comme il dit, toto. Toko tia bloko nyo somba la moko po ezabi toto. Et quand tu as un zoom, tu es là. Totia, solo na biso. Nakacha musaka na biso, kapo nzabito. Avi, peace, nyo soto, tu la kisa ki li bande, liango nyo soto kati, totia ou na musaka na biso. Nyo so nzela moko po, ebe la nzela moko po, yango nzabito. Bis na biso pe yango tozo sokola ngo poto tiango. Tolo ngo la salite na ngo pe salite mbiso. To chamba mo na musaka na biso. Tolo ngo la salite nyonso tuna mbiso. Et quand tu as un son de la moko, tu kangi. Le cognon surtout, oh yo, tu banda qui a un. Et bandeli, nous surtout, et coach na musaka na biso. Et quand on kanze la mboko, quand on finit qui muketo. À suivre. Vite ton abiso wa, ezo toka. Elinge bela, tozi la muke, to kiti sango. Awa eza na moto eza kotoka. Tosangisi nyoswe sika moko. Sikali mketo kitsama. Elubu na biso ya bitoto ebeli. Nyoso to sangisi sika moko ya mkomi na suka. Asko lwa kitsa nzunga.
ebele moi appétissant. Pépé soupoué, soupoué. Soupoué, soupoué. Arrête matin. Soupoué, soupoué. Yannick Nombassé. Soupoué, soupoué. Allez, Simon Yuda. Biso obo monaki bitoto na biso to tiaki mbala solo na mbisi ya kokaukana na tomati na biso matungulu nyoso to tiaki sika moko tokomi na suka yango yo biloko na biso ebeli to benga soko bevite na biso ba ya kolia bolandaka toujours émission Moseka Malewa. Invité la gaye yawa, la tienne, biloko o alia. Bon appétit. Merci. Biloko o isa, penda bien la pièce mille. Coach n'a pas moussé capenza en tout cas à coacher du sopinza malin. La PC Penda, merci Penda. Maïla PC Penda, Esika Nabiso. Nambon Mouke, Bana Balé Baton. Invité Nabiso. Milo Royo Kamondeni. Il est comme ma casse. En tout cas, maman Mouska ou Melaï. Il est comme ma casse. Boye belé. Sauf qu'on a fini le loco. Allez, on déjà, mais on dit on se fait. On a dit on se fait tout comme un casse. En tout cas, maman Moseka, bakwache mama yangu. Hivi bia hivi tuna bionaka wapi? Ata Goma, ata Bunya, haiko. En tout cas, vile unapeleka hii akili ya hivi. Mi shuwaza sema hivi mina kuwa ni binini kwa. Minona nyanya, minyonya samaki ya kukauka na bingo vyo. Banatangisha na ngazi ya mubichi banatokotisha banachangisha pamoja ndio inakuwa hivi saa bitoto mama Moseka ule wote atafuta journée ya leo mwa mission Moseka Maleo moderne en tout cas mufuate huyu mama eko naonesha bantu bote namuna ya kupika chakula yote ya mugini yote en tout cas mama hapana. Banana ni bat de lecha. Jim a mis le jute de janeiro. Je maman Moseka. Fin. Maman, tu m'as dit que tu ne peux pas te faire. Bien que tu ne sois pas là, tu ne peux pas te faire. En tout cas, bien que tu ne peux pas te faire, tu ne peux pas te faire. Je ne peux pas te faire. Je ne peux pas te faire. En tout cas, maman est tout bafoulé qu'elle a. Ouais, on n'aigne
Avant bon soir, je vais télé, je vais émission Moseka Malheur Moderne. En tout cas, l'onda imamoyo, annulé, je vais chindo à Kulamba, je vais chindo à Kuja. En tout cas, bien, nous avons tout fait. Champion Kiwaka, et vendeur Tapale Ngombe, Baptiste Alato, Nata Wanga Koloma Bele, oh, point, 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 musique à Bapomba, point, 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 musique à Bapomba, Champion Kiwaka, et vendeur Tapale Ngombe, Baptiste Alato, Nata Wanga Koloma Bele, Maître Godzilla, Bovo Ata Maître Mondo, eh, point, point. Eh, musique à Bapomba, eh, point, point. I, Bangote, Bangote, Ndika. Bangote, Bangote. Lightened up the wind, the flowers break, the shadows stop.